na kati na église même et puis na mosali na ye Josué Lokamba Kunz. Voilà, tozali na sœur awa sœur kombo nani pe outi wapi? Kombo na sœur Ange princesse na outi na Suisse. Ah, na oki bien te volo ba mama makasi? Princesse Ange na outi na Suisse. Ah, kombo na princesse Ange outi na Suisse. OK, siko lingo témoigner outi Suisse ti ou voyager ti ou komi a o lingo témoigner awa nzamba sani mpona yo. En tout cas, nzamba sali ebele pona nga, mais on témoigner ka aspect mon corps exact que na belle qui dépression pendant 2 mois. Oui, au belle dépression pendant 2 mois. Ouais, mais la dépression mon makasi nazala ko bimate. En fait, na chambre na nga na kanga ma voir même chambre na ngeza mo munene, mais nazala ko vanda na point mo ka ya mbetu na. Siko na Suisse au vandi na ville nini et puis adresse na Lausanne. Ah oui. Ah, continue. Nazara au bimate, donc son abîmé zara son na ke toilette ou bien na ke soit quelque chose na cuisine et puis lo la za au biki nos zaki le quoi au suka le ton na mon encore le moi bon et ça le bien dans d'autres beau et ça le bien. Ah. Ben bref, c'était pendant 2 mois na lo baraté lo roté na kamara na chambre et puis maman nga za bondela pe na batu mususu. Ah. Ngo musu abengaki moi ça mosela nzambe mo boye aya munene na mboko ya bengaki tanga bengi abondela iko na téléphone mais abondela kana mama na abondela ki nanga te parce que ngala za olinga susu ko kama kama ya priorité ah comme quoi ata moi ça na bondeli ko na ngala lali na butu na loti mosala nzambango to banda ki en cercle azo te abiso maramba lo baki na yo kiti parce que dans la mu keza lo kwa conscience mo côté la kingai ba moi bi na ina kufa na minute osko so nzamba permettre na kufa est-ce que donc ni lola ba moi na fuka minga bi nzambe mosala nzambo na bi ka mosala nzamba solo ce que ça le quoi na loti c'est que ça yo ne to visiter nga au travers mais si ko nga moyen atteindre ezate parce que nana numéro na été le lengi na ko sala po mutu moko bondela po na ngai waza na nguya po na bima na situation immédiatement dans la zo bondela bongo nazaki ordinateur na nazaki kufungama vidéo ya papa Josué Lokamba ya papa Josué Lokamba ya bimi sikoyo na YouTube wana sikoyo na linga ipa ko tala ngote mais ayi lokwa misu nangi telemika ke fixer vidéo wana na bi par curiosité ninga bachaki titre l'enfant d'un magicien témoigne ngabina yo kasusu parce que ba témoigne zanga tayo kaka ko sabatuni oui si quand on a tiango boé au fur et à mesure azo continuer ezaki vraiment intéressant et puis toucher ki motema nanga makasi donc tant on a eu qui témoignage né donc eza loko ezong senga juste na bité nga na zo souffrir na souffrir au souffrance au papa eleki eleki ngai c'est quoi le bel ikamo pene si même motema nanga le baki le papa José alobi souffrance na ngai na lobaki nzambe ememanga na mozindo na nzambe na tika nzambe te nga lobi na sa mutema na bona bi nzambe kaka ndenge papa alobi boye ngai pe na zuka liloba o nga be ba problème na ngai ba mikakata na nga ememanga musika nzambe te mais ememanga na luka nzambe na mozindo siko numéro ezaki na bona ka bi nzambe soki mosala nzambe o aza solo yendo tindeli ya bondela pona nga kobenga na obenga ina zwa et puis na besoin de prière oui tant pe na bengie na zuye mba moko bobi ke kozwa ezala difficile mais na zwa ke mba moko ayebisinga que non naza occupé benga na ba 15h tant na bengie na 15h to soli na epse bakambo esengela ki na epsa abondeli ponanga et immédiatement ezaki le quoi na santé que le loko moko bimé kat le quoi fardeau moko le comment bimé na zo maki na esengo moko eliki yaki culpabilité zaki susute voire même pendant ces 2 mois là ba camarades nanga bazala ko benga ngai ba luka ba atteindre ngai na zako yamba téléphone te donc loko moko te moi kuna pe na poto donc mutoya pas battre à l'improviste de toute façon parce que tu vas dans code des heures ko tater donc faut mutoya ko fungolela bala moko na ramasi na zu téléphone na rappeler bango et puis voilà c'était comme ça donc na buto na skoto na ko lala tant on a lali na ko lota que tozala qui na je pense même pas que c'était le même bout c'était peut-être 2-3 jours après je sais pas exactement ouais papa pesenga ma bonne na sala 3 jours na huile d'onction je crois que c'était après prière et à 3 jours voilà après wana et puis na ko lota na loti que papa zaki na supermarché au fait aye ko zonga toke supermarché papa nani papa José Lokamba na yo zo sikoyo na wana ozomona na vision toke supermarché sikoyo le temps toke supermarché papa José a sombi biloko tokomi na caisse tant tokomi na caisse a futi même mo za ko katenga bi
ngapela bimi na mbongo te to sandeni na bité na tala quand même un mususu na bossa na quelque chose ta on a fungoli saki boy na moni ba mbongo ba minene ebele ngamo ko salinga somo na kamasi na bimi na bino okipango na osima na bimi si na futi tangu na futi to bimi na biso pe apesinga mbota ebisinga nzamba pambola yo to bimi ya kenzela nga pe na kenzela siko tangu na lamuki na sutuki et ça linga un peu dans le c'est bizarre siko na kipaki tout na une sac na ngana na tala parce que na zo quelque chose na sac na moni mbongo la kati billet moko important na zaki na mbongo te na bingi mama na tuni yo tchenga mbongo la kati bino na tcheli le côté na ye juste na bi eza normal te quand na billet tu wana camarade ezalaki na mbongo te na sac ezali na mbongo te mosu tuka après comment na vision na après prière et puis on moni ndoto na tu vision mais après la vision au fond la sac est en bon. Voilà, sac est en bon. So qui un dixième il y a billet moko on a la monnaie qui nani mais ça quand même montant important. Oui oui. Sikoyo tangu na les mêmes jours wana camarade akamati a Beninga. Donc akamati a futelinga facture d'une ya valeur moko importante. Ya mbongo ebele. A pesinga sumbongo sur maboko. Ya ebele pe lisusu. Voilà, siko tangu na sali total. Ezali billet moko la monaki na kati wana gloire à Dieu ezalaki montant dans la monaki et puis camarade mususu akamasi alobi nanga non na étape otanga moninga wana alobi non il faut quand même que consulter médecin nga vite si babonde pour nanga c'est bon babonde pour na yo ben vous avez besoin de récupérer quand même makambo mususu est normal nga bina la bon on refuta pour consulter médecin parce que pour toi un système d'assurance la franchise na futaka ba tout cas faut tenir comprendre et ça assez donc tu as environ $2500 il y a pas frais et pas médecin c'est toi qui paye so ko lexi $2500 ndé assurance comme futé là so na mi tu nga $2500 na zala moté na ko kakte et singa y a pas de problème to keinga mona ko tu peux pas camion siko yo tangu to kei pe kuna to ko koma kuna bo médecin ngo et comme le ko koma ki pasteur comme ne côté anga il a tant que kuna bo na c'est non ta na problème bo na la dépression pe sanga ki ça on peut s'occuper abi na ko pesa yo ki cité dans un rendez-vous pas psychiatre mais na ko pesa ki cité parce que qui c'est ko bebisa à l'état a pesa rendez-vous à mi balé c'est quoi on a bondeli na zuka uilwa na pakoli na oui l'autre bondela ki opakoli bona binzambe ngala ingasi na bika ki déjà mais le quoi camarade na insista ki yango na kenda ki puis au salinga kastan na kepuna médecin a bien pesa ki cité abo ko pesa ki c'est puis azala ki akoma le ko la pasteur comme côté yanga zo pesa nga malwa mo zo fortifier nga donc OK échanger qui m'a canissé mutu nanga ça qui na koma ko raisonner normal c'est quoi ngabi mais lelo na bisa ki pe ke na bondela amona soko zanzam oui oui donc to ko na mbeli uilwa na bimi et c'est ngomo to nsama kat nanga nazo yemba nzela na bossa nyobi que surtout na Suisse bat bazar un peu discret tout bat bota talanga va comprendre tant qu'on a continué na cabinet médecin wana est-ce que mais d'où te vient cette énergie t'as plus besoin de me voir. D'où te vient cette énergie, tout et tout. T'as plus besoin de me voir. La dernière fois quand je t'ai vu, tu m'as vraiment fait peur. Je t'avais pris rendez-vous chez un psychiatre rapidement et puis on voyait peut-être même, il fallait peut-être quand même te donner des médicaments, même si j'étais réticente. Mais là, t'as vraiment plus besoin. Pendant qu'on y est, moi je vais prendre mes vacances comme parce que je crois que tu vas bien rester. Et dans peu un rendez-vous m'aura suivi après un mois. Donc c'est comme ça. Et puis après un mois, on a qui a besoin le médecin benga lobi oze suna besoin ya te. Oza suna besoin ya te so olingi obenga yo moko so za na nini mais oza suna besoin ya te. Amen. Donc nzamba ça salis déjà. Nzamba si asala kinae. Oui. Et puis 2 mois tango eleki moko mususu en fait j'avais un autre problème mais au témoignage ngo lelo te notamment moko mususu na bien papa Josué. Na expliquer problème. Ngo ce pas Josué par contre ça nga mabondeli à 3 jours. To koti mabondeli mais nga mo temps nazo prier nzamba menga na bakisa susu na ko na ngoti na 7. Et puis nzamba l'accès kinga makambe belé notamment expliquer kinga un peu pourquoi nazo le problème wana. Siko na suka tant na 6 na bien pas je sais pas je bondeli ponanga ezaki un jeudi. Tanga bondeli ponanga ayesinga ko banga te bakamne fungwami. Ezaki jeudi siko lundi nango na vandaki nazo louer pour nazaki quelque part pour camarade nanga wana azula kinga comme chambre moro wala pesa pe témoignage pour camarade nanga wana
azulaki nga chambre moko na quartier moko ya kitoko eza na ville tovandaka wana quartier moko ya bariche donc quartier moko donc yo moko ntango ovandi wana okomi na esengo kovivre tellement eza kitoko eza nzambe abandi komaka bamerveille ebandi koya sikoyo oui donc c'était nga mona aza kosan revenir te alobi mpo ezalaki camarade na 8 heures aya kovanda mpo aza na besoin kopema mpo na ndako omoni voilà nakie kuna sikoyo ntango nakomi kuna mpe donc maman ngo adopté ninga ayambi ninga normalement ezali kaka ke bazofutela nga nde chambre navanda kuna mpona pema pendant 2 mois mais maman ngo akomisi ninga camarade na ye akomisi ninga mwana na ye azolakisanga biloko ne nyonso ntango bazali kovoyager ayebisi nga voilà atikelinga biloko ya kolia sers-toi comme tu veux si dans ta chambre t'as chaud tu peux même dormir dans notre chambre donc c'était ça ezali kolekelanga sikoyo au bout de 2 mois wana sikoyo mbala moko nazali na koluwe nzambe tu akamati mba moko abengi ngai ayebisi ngai yaka no na se tobondela mpo bazalaki mpe basala nzambe basambela sikoyo ntango tokomi kobondela na se mbamo ayebisi ngai yo osi okenda Israel ngai alobi non nakenda te oza na mposa kokende ngai bien na mposa kokende oyo eza priere nasalaki ki ano nakende ma bino bomoni situation nakutani nango nala mbongo ofuta te abi t'inquiète pas biso tozokende na fin septembre tomema tobondela sikoyo tobondela nzambe apouvoir ntango ka tobondela wana nzambe ayebisi ye non akokende na bino te fake liboso na bino apesi ye badate c'était du 13 je crois au 21 apesaki alobi fake na badate wana ke liboso na bino soki azongi bomino nde bokei abi en tout cas je le sens très fort dans mon cœur nakoko tokoko retenir mongo wa nzambe te fo totosa kasi ko naoboyala nga bafutela nga abi te c'est pas grave nakomi bien na oluka mosala nakomi futela nga moko abi alobi tika tobondela su une semaine ntango eleki abenga abi naza kimia te nazolala te il faut okende ale basali nyonso azalaki même pas na passeport basomi basayelinga bapasseport tout et tout bamatisinga bapesinga argent de poche bazwilinga na ndako kuna bisika kolala mwa studio nanga mpe bajuif moko na Israel mpe ovoyage oke Israel donc ndenge eza boye osi omona bisika yesu abotamaki na nini tutututu ososala voyage nasali voyage na Israel boyoka makambo siko ntango nakomaki kuna nakomi kuna boye sikoyo babikendeka nzambe abinga kodebrouiller na yo kuna po ya lobi siko ntango nakomi kuna lobi nzambe nga mpe mboka oyo eza mpe mboka makambo naoke kotambolaka boye nga moko te sikoyo conférence oyo babisinga na participer bango journée ya kokende kotambola ezali semaine prochaine orke nga semaine prochaine azozonga donc nga na ye awa naoke kotambola te nakomona bisika olekaki te nabona bi te nzambe esalanga grâce nakomi nazokendanga mpe conférence tosambeli nazongi na ndako bamoko ezalaki nakomaki dimanche na ntango nauti kobondela na nazongi na ndako nasali prière wana mbala moko nakende kose connecte na Skype mpona yebisa bango kende nakomi bien parce que ezalaki mokola ya bona ye na bango baboutique nyonso ezalaki ya kokangama moyen nasomba crédit nabenga ezalaki te donc nakendaki natala soki baza connecte na Skype sikoyo ntango nabengi boye bango nyonso bazalaki te bamutu moko azalaki wana ayebi pasteur moko monene azali awa oyo mwasi na ye abondelaka mpo na nga na mama après prière wana nde naki kokutana na papa Jésus Lokamba sikoyo ayebisi nga oyebi ke papa azali na Jérusalem wana na Israel ayete na Israel kutu ngabi non nayebi te abi yela nazobenga ne bise ke mwana aza kuna apesi nga nimero ntango mpe nabengi ayebisinga yaka tozoyamba te mpo toye kopema me okoko yanga moko ntango nakei papa namoninga bi oza na papa na mwasi na ye balobi oza na nzambe parce que toyaki abanda soki je crois samedi toyambi mutu te parce que tozokopema mpe tozosambela tona baprière ye oza moto ya liboso tozoyamba ntuku oza na nzambe mpe natuni papa est ce que nakokoya na bino na visite na bino mpo na explike bango esinga ya pas de problème yaka vision nazaki na bango eza vraiment grâce parce que na minute oyo awa mpo zwa eza pasi eza pasi makasi me nzambe asalenga grâce une semaine navandi na bango na hotel moko tozotambola tozolia esika moko tozosolola bazwinga lokwa mwana bango bazobetelanga masolo donc elekeli nga moto navandi na mesa nazalaki nazolela naloba nzambe en tout cas naza nani mpo osalanga grâce oyo boye naza nani donc elekelaki nga makasi nakumisika nzambe et puis petit voyage mpe ndenge elekaki koleka wana naye kozonga mpe nzambe afungoli mpe banzela mosusu kaka ntango nazongi Israel wana donc nzambe mpe afungoli banzela mosusu me yango tobeta lelo te ekoya avenir tobeta nsima ti mpe nde na voyage awa normalement ti oye mpe awa na Congo si donc oyo mpe voyage oyo mpe ezalaki prévu te donc
Donc, ezaki à la dernière minute sur Nzamba le bi kende. Donc ezaki donc c'est c'était par la foi. Na sombi billet, après il y avait ça qui manquait. Donc makambo donc ya. Oui, épée tokutani. Na yepé tokutani comme kutu bakangi visa balingo pesa visa parce que bato ba na poto ba bi ke mikolo visa Congo est un peu difficile. Oui. Et puis ngana kenda ki na retard parce que na yebaki en moté si un jour avant la voyage na dagina visa té na bengi papa na se papa nga visa bakangi billet si na sombi et dans ça ndeni papa le bi non le quoi faut témoigner roya na déclarer visa ne fungama ba bongo spaye puis na benga ki pa bondela ki to kei boye tant to keto to zo visa wana ba si so zo autorisation té lo est-ce que to kutaki tata mo kuna ya yeba ki ba basala na chancellerie tata wana ye mutu na ye abetela ki match ba tindi visa ka ya ye ba mususu ba tindi eloko te parce que Nathalie tata na sa mutema nga il peut pas se entraîner biso ata na sa mutema to bondela amen nga bi Yesu na oke mboka na ki ko sa ambiance te na ki oluka yo po yo mtu bisinga na kende ba oku bala bata mokilo basala ba chancellerie ba bete bango match ba ju visa bongo yo osala la chancellerie ya lola ya mboka nyonso nga bikaka ndenge papa Josa lo abondeli ya kina bandeko na nga nyonso ba bondeli nga isoki ba pesa nga visa na zo mata na avion okende ka kuna amen bako sa bongo mais oui papa so na kena machine avion ka bongo na kiti oyi na Congo ba ko zwa susu mbongo boye na boye pa peso visa po ali mbongo wana okemba bonza te ou bien ko salisa mutu te ko pesa nga visa na voie normale ba moko maman la sibiso boya lobi ndezaki vraiment les derniers jours parce que samedi naza ko voyager vendredi on tokei tant to comme kana tonga sibiso que non visa est bini amen bobeta moi tout boya donc apesa biso visa na ndenga peut-être film nani de comme susu kutu to tika ki wana beti na piquer na crise d'attention parce qu'il peut falloir voyager mais ba pimeli ba PCT alobi pas ko bimate avant dika kawana et puis alobi ba epsi wana ko ba ambassadeur mutafata la canal je te dis mais la biso poto za na chancelier ambassadeur aleki donc voilà donc ndenge zaboye aussi oye okutani na Musana Nzambe papa Josué lokamba kunzi sikonde ozozonga donc lobby aux avions ozongi na yo lobby na zona omoni kaka déplacement ningo longwe kuna ti oye awa ndenge Nzambe afungoli ba porte nyonso pe efungami oyo yaki koluka oyo zangaki ndozu ya on a déclaré et là tanzoto na yo na kombo na Yesu Kristo amen siko ba message ni okopesa na batu nyonso bazolanda pe obakolanda témoignage oyo to aza na problème tonini message ni okolo message ezali que encourager bango surtout ba oyo baza suna liki atene oyo déjà ozali na dépression espoir à vie esili olingo miboma suna loka ndenga na miboma siko koloba ni pona ba oyo balembi nazo encourager bino ki bolemba te Nzambe azali ba souffrance surtout ozolekango comment je dirais Nzambe ayebine ka ko rattraper ango amen donc bo lembo décourager te na opesa bino ka liloba oyo nga pe nazwa ki na témoignage ya papa et pasi na yo et mema yo musika Nzambe te mais et mema yo oluka Nzambe nde na mozindo boko vivre ba merveille ko bondela kaka nde que Nzambe ko miziba toujours na makia na Yesu Masiya Nzamba batela bino amema bino pa basala Nzambe ya malamu parce que ba miracle belé ndenge zo bima ekoko kamusa batu mais basala Nzambe ya solo pe bazali o basina bango kisite bezali Yesu ye moko ndaza kisi na bango ndazo sala voir même papa Josué na présenté na batu mususu parce que batongo penga za ko s'attendre ouais ça va que non aza mutabaki c'est tout bango nyonso baza convaincu que aza musala Nzambe te pasteur aza vraiment musala Nzambe donc voilà nazo ko bolemba te pasi na bino et même bino musika Nzambe te mais boluka Nzambe na mozindo parce que Dieu aza il est capable il rattrape toutes choses amen il rattrape toutes choses lelo oyo tant nazo kanza ba pasi nanga nazo kumisela Nzambe parce qu'au travers ça tant na mitiki ateinga makambo ebele oyo ko servir nga lobi amen etikali ko témoignage pona yo oyo ko edifier baninga mususu pasi na yo yeba bien ke mema yo na koluka Nzambe et puis oluka mosala Nzambe oyo azo sambela ya solo o Nzambe convaincre yo pe okozwa solution na pete na kombo na Yesu amen amen bye bye